Méchant, réponse nanga oyeza pour na petite poubelle ya Karine Mokonzi. Tant que batu na bakubanda ko benga ko finganga na ko bandane ko ya ko répondre yo. Batu nao tant que bakubanda ko leka ko finga ko fiolo mide na ko banda ko ya toujours ko lobela yo. Okomi ko fingi sa batu na niveau ya ko sakanate. Yo respect oyo ozanga epa ba parents na yo, ozo mema yango oza ko ya ko afficher comportement ya nabino ya famille mobimba na ba réseaux sociaux. Epa nanga ekoleka te, epa nanga ekosimba te parce que on n'est pas ami, toza ba camarade te, naza poubelle te, lokola yo oza famille moko sale, une famille bizarre, oza na respecte. Oyebi Valérie abatute, ofingi oza kofingi sa pays mobimba. Oza kofingi sa oza kofinga batu nyoso. Une fille impoli mal éduqué. Karine Mokonzi soki oza kolukisa mibali, ngana za jari na yote. Soki oza kolukisa pena mibali ngana a niveau na yote. Na kotika la jamais ko calculer yo, na kotika la jamais ko boulele kutu yo. Jamais wana na lobi yango oza mwasi ya pamba pamba poubelle mwasi ya balabala mwasi oyo penda balabala mutu nyoso ayaka aleki na ye on dirait neti ba banzembo oyo ba emenya baze koyemba mwasi ya balabala soki omemki epana nga lisusu batu na yo bayaka toujours baya bafingaka bafingaka ngana ubanda ko répondre bango sika prochainement na kubanda kubisana ba kombo na bango sika parce que na moni ko reserve ko sala mo reserve muke e komi ko matisa bino mafuta na mutu en tout cas pona ngai je pense que naza ko kebi e o e komi avertissement ya suka pona kofi olomide kofi olomide aza muninga na yote aza na base ya kosakana te base solide oyo soko sakani bakoluka yo ti na banda kuna yo bakolanda yo ti esika ovandaka po ba lakisa yo kiye kofiolo mide po ba pesa yo respect ba lakisa yo ndenge ba respectaka batu na aja mukolo alors me nangai sosola kebisa petit choyo Karine Mokonzi donc yo oyé balobaso oyé na okuti na mboka ba otambola na lokolo moko landa lokolo ba otambola nango o eza ki chasa te hein? Oyé na baloyo yenge na yo ya solo. Donc, oza kofinga, ofingi nation mobimba, ofingi batu nyonso. Donc, trop c'est trop. Alors, ozo tinda ba chinois na yo, ba finga Gilmas, ba menace Gilmas, na Canada. Hein? Na be mission azo sala. Alors, yo lero finga ha batu, batu ba benga ha batinda batu ba menace, te yo za nani yo. Hein? Oza nani? Donc, si vous avez besoin de s'en charger, vous avez l'action qui est à Lola. Dans les 9 places, vous avez besoin de s'en charger. Vous avez besoin de s'en charger. Donc, keba. Donc, on a un terrain qui est très glissant. Donc, vous avez besoin de s'en charger. Vous avez besoin de s'en charger. Yo avez besoin de menacer Gilmas. Gilmas a besoin de s'en charger. Vous avez na batu na yo ya baba invisible ya bantio ba panda es moko bo ba so pant eh keba otunite o sakana ngano na batu mais turoyo eza moto donc yo vina yo kosuka ka libosa kamera wana nengo lobaka na kacha ndaku nengo fingaka nengo salaka osuka ka wana ko fungola ba frigo Musenzi moko boye bledar moko boye kofungola ka ba frigo ko lakisa batu biloko ko lia na kishasa olia kate o bomba ba manza za miliki ti na se ya mbeto ba finga na ba ninga na yo a ozo continue ko lakisa ka batu ba frigo fungola ka biloko ko lia ba ebiso na poto a batu ba se vantara pona biloko ko lia hein kaka yo mtu wa musenzi moko boye donc zoba olobaka n'importe quoi o première dame atala ngai keba no pe na komba première dame keba na kombo ya mwasi ya president keba soki okendaka osali na ye bokangi photo c'est normal so azo tala o mais kokomisa ngolo kwa nzembo te keba il faut respecter ye keba il faut
kangaka munoko na yo wana ya solo il faut kangango donc tozano orge o eza ya lola au eza na kati ya matonge donc toza ko zela toza ko tala yo mukolo yo to komono moni tere o tere leka bazela ki so okenda ikuna okenda rate donc tozo zela o moni ba publication o lo ba ki o publier o ko sala boy boy tozela yo nango. Tout ça, c'est là qu'on publie. Heureusement, on publie à quitter. Ce qui pose à qui n'a pas solo. Alors, ce qui est méca qui. Au linga au mona. Au ebi bato, ba signe à batou. Ba signe yo. Au moni ko kango, ba kanga ki yo l'accès ki yo ba police, ba kenay noza à l'okouta. Si ko biso, biso moto ke tina ninov. To sa elo recherche to kozwa ba avocat to ke na police to bimisa ba video nyoso yo finga ba makam nyoso sala ka vino mo bimba to yebi yango alors ozara na papier te mi bate la mama mi bate la keba na Gilmans keba na kotinda ba non ba tungisa Gilmans keba ako continue ako sala be mission ako sala be mission. Donc, on a trois qui ont des missions. Donc, poubelle mokoboye, poubelle congolaise, keba, hein? Mi bali nyoso si sa olala na bango. Olala, oh, ma beau zongi sa, ma beau zongi sa, osa même na sonite, hein? Kofinga bato ba lekyo na valer, bato ba lekyo musika. El, yo moi si sa olala na mobile, il faut banda oloba, il faut publier. Mi bali olala na bango, oye mi basi kombye bala na bango. Est-ce que baloba ango respecte batu hein? Respecte kanga munoko na yo keba. Donc mission e ba commando souci déjà na nzela keba tozo talo na musika. Keba muto moko meka suko benga gimme c'est soki o continuer o comprendre. O ko comprendre vraiment o comprendre. Zoba. Bana Allemagne, bana Belgique. Na niwa matonge bino tuwana. Bande kona ngai, bo protege Koffi Olomide. Koffi Olomide aza legende. Aza monument vivant. Oto za na ye, to tika li kaka na ye. Ye mutu aza ko sa la fierté ya Congo. Na niwa ya age na ya 65. Ate kaba billet 30 000 billet. Eske aza mutu ya ko sakana na ye. La sel, mi Koffi Olomide a botel biso mwana oyu. Azako représenter Congo na niveau international. France ba monde mobimba caméra pona epana ye. Pona nini? Azana eloko, mwana wana azana eloko. Me mutu lokola Karine abanda ko manke ye. Mutu lokola Demer babanda ko manke ye. Bino bobotama mukoloni, bobotama wapi? Bosala nini na vie? Ba famille na bino banda bobotama ti lelo. Basala nini pona Congo? Koffi asali makambu na Congo. Ala kisi ni force naye na ndenge ya Congo aza musicien ba parvenite Koffi Olomide aza parvenite c'était musicien né mwana na Didi Stone Koffi aza ko orienter ye a orienter na ba classe ya bien yango mwana kepe kunini ko representer Congo na niveau likolo alors bino ba oyo bozana avenir na bino eza basé sur ba réseaux sociaux avenir na bino eza basé sur ba base. Bino nde boza kolinga komi la kisa. Nde konanga mobali, sosola nanu, mwana, sosola nanu muketo yoka, epi toleka na etapi ya sika. Bula yo, yo zolu kwa wakamuna Gilmans, keba na yo, naba chino, naba nani, yo kare mokondi yo, toboma yo, aiza brikse, soko meki nda kuno deja ya nino kito yebi, ko pala ngana kutu, tika Gilmans avana kalme, tika avana kalme, tika kofinga Koffi, ba chinois na ba chinoise oyo boyebi ke boza mayele bino ba botanga bino batu boza na conscience personnelle na bino mutu lokola Karine Mokonzi combien de fois lobaki akolakisa ba preuve soki ya ndenge nini pona kokotisa Koffi Olomide na kokonini kokotisa mai alakisa ango jamais parce que ayebi ke azana ba preuve taza mwasi alukuta Koffi aza muninga na yote aza muninga na bino te bino ba chinoise naza ko yebisa bino chaque jour bolongo kuna place ya salité place ya mababe place ya ba malédiction
mutu nyoso aza na Chine na babi groupe na bino ba Chine wana aza mutu moko aza modi na kotika la jamais kolemba kotika koloba makambo wana bino boza ba modi bino ba la Chine boza ba modi na ndivwa kosakana te boza modi makasi boza na bandeko na bino na Congo wana baza ko souffrir bandeko na bino bazo souffrir bazo kende classe te bandeko na bino baoza nga kutu bakisi ba mbonga paracetamol baoko kakosomba yangote me telemake boza mayele te olamuka 5h di matin olamuki penza na 5h oke kayu oke musala bafuti yo pe mbongo olia kosalisa ndeko no azo kende classe te na Congo aza na posa ya $20 pour kende classe mozo kende kopesa fie moko boye azanga mayele fie moko boye azana makolo azana maboko azo kanisa pe me boza kopesa ye mbongo pourquoi boza kopesa ye mbongo pandake na epana bino boza ko souffrir na koloba ngo chaque jour bakaka ba meme mama oyo bazanga mayele ya baya chinoise oyo bazangi pe asiras maladie asiras vipe boza na ngote olie bo investir bambongo na bino na assurance maladie olie bo tie bambongo na bino na assurance vie boza ko bebisa mbongo pona ko pesa Karine Mukunzi suka nani mtu aza ko perdre bino batu boza ko perdre parce que na minute oyo bandeko na bino na Congo bazo souffrir bazo lala nzala bino boza ko pesa mbongo oyo falaki bo kabela bango bozo kabela mwana mwasi ya salité oyo ba vérité photo lo baka yango bino bolingi ba bêtise bolingi kaka ba makambu o ezangi tina ba vérité biso tokotika la koloba toujours vérité parce qu'il faut bo changer pe ma mentalité bino yo mutu kotoza koyoka ngana menicho yo chinoise na chinois papa mubimba penza aza kobenga mwana muke mami mama na yo aza ko souffrir na Congo moi depuis obanda ko kabela Karine Mukunzi ba mbongo ti lelo nano kangisa soki banda ko kangisa mbongo wana lelo mama no tamusaza deja na kel na taxi ata na Congo na bino basi kaka ndenge moko boza pe na bana na France boza na bana na poto wawa me bozo ko ka ko gérer bana na bino te be ba mbongo oyo ifalaki bosomba ka bakolaso ya bana bozo tia kango na nini na ba bêtise ya Karine Mukunzi soki na lobby o na lobby boy Karine Mukunzi yango kutu omoni akanga bino na bakisi atia bino pena place ya mabe mutu oyo za mayele mutu o penza za kukanisa bien olia kofinga nga ifalaki a felicite ngai mutu nyoso oyo za koyoka nga soki a felicite ngai te aza na ndoki parce que naza kopesa bino mayele ya kolongwa na boumbu ya pamba wana bambongo wana na hopitala mama ye munakini eza na Katanga na Lubumbashi batu ebele baza na posa ya bambongo wana botala bakisho oyo baado yo baza kosala kuna bazokende bazo salisa batu bino bambongo wana bozo kabela mwana mwasho ya salite ya poubelle desordre oyo mwana mino koma jaune pona ba cigarette bosalisa ye bandeko na bino baza ko souffrir olia kosalisa batu baza na besoin boza kotia mbongo na bino na loenge ya pamba yango naza koyebisa bino toujours na kotika bino te bino bashino na kotika bino te soki ifo na sala emission chaque jour na kosala yango soki bolingi na banda kosala ata 10 emission chaque jour pona koyebisa bino ke Karine Mukunzi akanga bino na kisi na kosala yango me pona lelo ifo boyeba ke nga nazawa pona kosakana te Karine Mukunzi nazawa pona yote nazawa pona batu ebele soki boza kosakana na ngai oyena nini na ligi ya mabe okomi penda na place ya mabe parce que ngai na kosakana na yote na kochia yo na place na yo Koffi Olomide aza nivo na yote soki na bandi koloba makambo ya Koffi makambo sala ki pona Koffi ti lelo ememelinga problème yo oyebi nivo ya Koffi yo so beta semaine moko sa koyoka nzembo ya Koffi osala pena semaine moko oyoki nzembo ya Koffi nani mutu asala yango mutu alinga kapenda bonne musique abeta pe semaine moko ayoki ata nzembo ya Koffi te yango zala kata oyoki nzembo ya lelote okoyoka na nzembo ya kala na eko découvrir ba nzembo mususu na tikala jamais koyeba ke zala ya Koffi misu pe na tikala pe koyoka te ba nzembo mususu soki ri d'amour lelo na to, esali 3 jours na yoki nzembo
riz d'amour, nzembo kitoko, nzembo kitoko. Tout ça, ba nzembo neti, les prisonniers dorment. Yoka ba titre kaka ya nzembo. Les prisonniers dorment. Mais bino, boza, er boza, boza ko manke moutu ya boye. Moutu, la, kongole kaka moutu boza ko lo baza moukolo a jiwana, a tien nzembo yemoko, selfie. A tien kaka ekotite, monda tien sali ekotite. Awa kala mingi te toza so ina deza, a tien papa mobimba. Papa mobimba, boko tana YouTube, boko makaka papa mobimba. Challenge, oyo ba nzembo wane salaka na ba mariage. Ba clip ya batumusu ba salaka pona papa mobimba. Bino boyebi, e mutaza kolobake, mutu wana aza legende. Mutu wana aza monima. Bo pesa ye respect. Na age na 65, azaki mutu oyo to banda kolobele kaka bien. To banda kolobela ye bien. To pesa ye penini a ne fiske affection. To pesa ye ne fiske reconnaissance. Asali pe mingi na miziki na biso ya Congo. Soki yo oza kosa komisa la ke yo nde yo. Wana eza se pona nga eza deva kamera. Mena ndenge ya logiko ebi bie ke. Soki kofi olomide lelo a deside kosa chaje na yo. O kukukayete. Soki aza ko beti sa pena. Aza ko kwe isa mutuloko la fali. Kaka preza sena ye na pari ezo kwe isa pali. Kufali. Ebongo yo. Yo oza mizisete. Oza ilo kote. Yo kosala kofi nini. Soki lelo penda kofi alobia sa chaje na yo. Oko sala ta semene moko, ata de juru apambo ko sala. Mwasi moko boye, sa conscience, mwasi oyo azana kakuta ko reflechir ezate, mwasi mobimba, azana ta ko pesa, ya kumi pesa respecte, mwasi mobimba za ko pesa entourage na ye respecte, mwasi mobimba soki aleki na rezo, mutunyo sa ebiki ya kofinga kaka. Kofinga. Me bato baza ko supporter mafinga na yo, ba baza ko supporter ba bêtise na yo. A il faut que ba ke bato wana baza mituna bango za ko sala te parce que ezana ba oyo baza ko supporter ngo lisusu te. Surtout eroza ko mema ba bêtise na yo a l'égard ya bato lokola ba kofi olomide. Bato lokola ba werason ba jibe ba vie wana o ba penza ba meka ko ko se drapeau ya Congo libanda me yo telemake oza mwasi moko initi na lobaka chance oyo ozwa na visibilité ya réseaux sociaux ozo koka ti lelo oko osali lelo kote so lelo babengo na télévision ya enini na ba chaîne ata ya YouTube na YouTube kaka ata ba YouTube na niveau ya Côte d'Ivoire soit na Cameroun oko loba nini oza ne lokwa kolobate. Mais batu oyo baza na niveau ya Cameroun, ba Côte d'Ivoire, ba banda ba chaîne ya YouTube na yota moko, bango bakoma ba influenceuse ya makasi. Bakoma ba influenceuse ya makasi ba leka ka pena ba chaîne ya minene bazo solola. Oyo ki mutaza koloba. Sako kende na classe, sako tanga makambo ba manini ya ba journalisme. Baza ko se défendre bien parce que ba yebi système nenge makambo za ko tambola. Mais yo elo côté mutu vide. Keba Keba na yo Karine, keba, ngana muninga na yo te, keba. Eza nga Gilmas, naza kolo bango toujou, nga Gilmas, soki o meki, o ye na koya, soki o klike na klike, soki o beti tik, ngana ko beta tak. Ya, yeah. Nasuke liawa, bonne soirée à tout le monde.